Voilà, donc très chers internautes, à Toza, du Bosso, il y a ACK, vous me le prenez dans la semaine, il y a bureau, il y a avec Moukona et Zouami, il y a couleur, il y a jaune, na chocolat, donc il y a bureau, nous pensons qu'on a besoin wana église to babingi ACK esika ba culte salemaka temple na bango yangwana donc to laxi bino ambiance ndenge za ko régner ah mais na minute to lo baboye bato baza ebele ba se diriger vers prison esika ba ke koyamba kobimisa avec Pascal Mukuna oyo a gagné procès na tribunal de grande instance oyo opposé qui est na Mami Chibola oyo accusé qui est na viol et puis tentative il y a menace de mort hein, et puis accusé qu'il juste que restriction il y a document parcellaire mais makamorano se quoi parce que pas preuve suffisante pour nous recharger avec nous connaissons la quitté dès le mardi à Zarobima donc terrain za ruinda na zolo cette ambiance ndenge za ko régner awa ba maman bu moni na ba image ba maman ba filmer to filmer ba maman plutôt ba ko vanda wana hein ba so tala ambiance ndenge za ko leka awa y compris ba ndiko renaissance bozo tala ambiance ndenge za tout à l'heure vous gardez souffle na bino calmement parce que Canal Congo TV tous on a pour nous servir bino bino en live événement ndenge eza koleka donc tous ça là on précipitamment parce que tous ça se diriger vers cortège il y a avec Pascal Mukuna vous allez en contact toujours hein na Canal Congo TV surtout vous s'abonner massivement pour vous vivre en live ce qui se passe dans la République démocratique du Congo particulièrement la capitale Kinshasa. À tout à l'heure. Maman donne un sengo hein? Évêque Azoya. Moi je suis en cause là qui évêque le loi Suki. À côté mai. Maman bazotale ata bomba mi wa pinzamba azana ye. Donc ba maman boza déterminé bozo c'est là. Totele mati yangote. Ye akosuka nzamba kosuka na mabe. Ye musala ka bodi mo. Andeko awa tozali kola moto tozokende prison. Bino mo bozo mona awa tokoti déjà Selembao comme la prison makala isika wapi tokolakisa bino ndenge nini bato bazali koyamba avec Pascal Mukuna oyo bakitaki ye butamoko lundi komona bino moko mobilisation ndenge tolakisaki bino déjà bato batia kuna baza kozela ye pe bato na bapembeni na Kinshasa wa surtout na Bandal Selembao bato mosusu balati ba foulard na elongi na ye donc eza pena matata et on te faire vivre bino en live ce qui se passe na niveau ya prison ya makala déjà oyo bazoko yamba ye bozomona baye na bino moko bota l'ambiance eza ko régner moi embouteillage a toza na petit pont bota la ba moto bato balati ba écharpe hein bomona ba moi na bato ya renaissance voilà awa toza obligé toluka moyen kokita. Ah, tu es obligé de le quitter. Botala, ambiance est à régner. Même bateau Renaissance Pézali. Donc, tu as commis la prison Makala. Vivre en live. Voilà. Nous sommes déjà plein. Bateau Bayego Yamba commis. Évêque Mukuna libéré. Voilà, on dit maman bien mobilisé. Pascal est libéré. Vraiment, il nous a vu presque un bon poto. Ndeko, tout le monde a boni. Si on a un sorti avec Pascal Mukuna. On a sorti. Il y a évêque Pascal Mukuna de son innocence. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup, Ndeko. Merci, Aya. Voilà. Ah, bien sûr, papa Bali, bon, mon bino mongo bafula. Ndeko, moi, il par rapport à sorti avec Pascal Mukuna. Bon, nous le barara, tu sais pas, il a sorti papa évêque. Comme tu fais ça, il faut que tu
ye komoni boyika boyika ntango alobaka salaka likambo mbala moko omolaka misiki donc toyeboye toyozo évêque oyo azalaki na problème na ye moko omona makambo na ye oyo koyela ye moko ya abosanaka ke alobaka ke bakonange moment nange nde yango oyo oyo azobima deja omoni mwa embouteillage esalami parce que mobilisation ezala kosakana te mituka etelemi omoni bino moko mituka etelemi bana fibo mpe baye bana fibo mpe en personne bazali bozomona bango bana renaissance baza wana mpona koya kosoutenir président na bango oyo abimi voilà tozo continuer kofaire vivre bino ambiance bana renaissance bango oyo badrapeau ya renaissance équipe ya pasteur évêque Pascal Mukuna donc bana fibo baza présent nde bomona bango bango oyo bana fibo mwa liloba par rapport à sortie à président ouais papa bimi toza esengo pena donc toza esengo yemba papa tozela ye tokende boutique eti na grave na ye donc esengo na ya mwana donc bana fibo boutique était atokotike jamais wana président de président po ikado contrairement na bato baloba ote balingi babotola ye équipe tout ça te bakoka te biso ni basupporter motobi bakoka te très bien donc fibo sima toujours ya avec Pascal très bien donc voilà wana bana fibo baza présent mpona kolakisa soutien na bango et pas il y a président na bango avec Pascal Mukuna toza na prison ba mama seka bali to lakisa bino ba mama seka kuna siko ba mama seka bango yosusu bali awa bayaki déjà bakomaki déjà mwa kala baza bien mobilisé ba mama bozomona bango ebele osakana te bien mobilisé bazo la sortie avec Pascal Mukuna maman mbote okomi awa déjà depuis Erning depuis 9h au Yoga Rosela avec Pascal. La seconde bien les années nous comme on a gagné l'eau. Merci. Mais maman, donc on peut être bolati bilamba ou boye baki de yaki ya kolonga na ye. Zamba sa ye biso. Zamba sa lo beli biso ke azamu sale na ngai. Na yo kwa bonde za bino, na yo kwa na bino azamu mungu na ngai. Ako biba kota na dunia. Tozala kisiri kutungaba ke pole le lisite ba mama. Kasi sa ya nene. Kasi sa ya nene ako na kumisa ye. Lelo la bague bise tozala makasi. Zamba ko tika boyiba. Abi ya bapete na ngana boite ebe kata na prison jamais azamu sala ko na sali ya minene azala mission minene ya kosala tina suka yango to komisi nzambe makasi to komisi nzambe lamba soki ya ko pasteur na biso abimile na bangola ye. Merci maman. Voilà, toujours continuer à faire vivre bino ambiance. Hein, oui, ça on a kati ya libanda ya prison. Maman pardon. Hein, toujours tous les kamouké bandego bazali à bana renaissance bana fibo présent. Oh fibo président monsieur ça rejoindre le kuta bana fibo bango yoyo. Hein, bazo soutenir toujours Pascal l'évêque Pascal Mukuna. Bozo mon ambiance bino moko botala. Ndenge bato batondi embouteillage zo sala mananzela. Bozo mon embouteillage esalami parce que plein ezali. Même ba maman mikolo bango nyonso bazali. Donc ça veut dire que les événements mounene sorti avec Pascal Mukuna. On a rappelé que tous en face il y a prison. Sur une baoli caméra directement. Bon moni ngamba prison. Ngamba prison. Voilà. Voilà mira prison. Mitu kezo le kamo embouteillage. Bande quoi presse pe bali ba osam sana bango ndenge business to sala. Voilà. Ba journaliste ba pandisa bali bana fibo bali bozomona toujours mobilisé. Fibo na fibo renaissance na renaissance. Renaissance toujours présent. Open Biaka renaissance. Ali toujours. Voilà. Tout là c'est une mobilisation ba ouais basé belé. Voilà, on se bozomona o bana fibo mobilisation za rosaranate. Donc na éviter bato bangi ba boto la renaissance qui ba koka. Parce que mobilisation to monia wa lelo
yana kombote yana kombote bayaki depuis tongo bazawa baosa msala na bango ya ko soutenir oya bango président bino mo bozo mona image non comment par rapport à événement de côté vraiment liloba par rapport à Mukola Lilo avec Pascal Mukona Zobima vraiment tozala na sengo na kasi sengo ça itele vraiment et sengo leki nanu kutu fina ti donc ndengo ko cha Zobima bongana be na coach parce que makambo asala ka ya valider vraiment na pesera grâce zamba sunga ka ndeka tu vraiment merci voilà tozokoba bandeko bozotala bozomona mobilisation à Rosaranate. Donc les événements sont en direct sur Canal Congo TV, votre chaîne préférée. Vous avez une mobilisation. ACK, Renaissance. En tout cas, ils ont qui pété. Dans le Kinshasa, la minute événement ils ont sorti avec Pascal Mukona. Nangambu bomuni bana fibo. Bana fibo. Donc, et créer tout le monde embouteillage. Voilà, monsieur Bavani Nangam Bukuna. Basi comme Mibali. Voilà. Donc, événement, il y a Rosaranate. Nengo Bozo la Nabiso Boye. Ambiance, il y a Makashi. Maman, monsieur Bavani Nassé. Déterminé par le bib. Fabamona. Sorti avec Pascal Mukuna. Voilà. Voilà. On doit partir à Poto, partout, le monde a Fibo. Moi, il par rapport à sortir à président là. Donc, bateau va conseiller qu'il peut reçoit Renaissance, c'est par contre le président. Ok. Merci beaucoup, Ndeko. Voilà. Ah, tu as les bandes de prison, vous avez une ambiance qui est à Bana Fibo plein au Saranate. Donc, va envahir prison. Voilà. Vous continuez à vivre en live sur Canal Congo TV. Et transmission depuis la prison centrale de Makala. Voilà l'ambiance qui est na pembe ni pemoni mama zoteka déjà ba drapeau ba drapelet ba écharpe ya Renaissance bana Renaissance bazo somba bazo la tango na mutu voilà donc ambiance César au Saranate nenga na prometaki bino que vous allez vivre en live ce qui va se passer aujourd'hui voilà.
a plein eux ezawa na Osaranate. Donc tout au long kuna la prison. On les quand même prison plein au Saranate. Donc bien c'est année mususa. Voilà, bien c'est à Makasia. Oh nyoso ezaba plein kaka. Kuna fanfare ezobeta. Bazo bina bazo sepela. Batunyos bazo zela kaka avec Pascal Mukuna bima. Plein au Saranate mituka bino mo bozo manenge telemi. Donc vous continuez vous allez connecter vous faire vivre à bino en bien chose à régner l'Iban de la prison centrale. Plein de vous continuer. Voilà. Plein au Saranate toujours la cabine toujours n'engé bato ka telemi. Oignon sur population au Saranate. Bayogo yamba avec Pascal Mukuna. Plein au Saranate. La police pesawana et ça la musala. Voilà. Voilà. Ça les a au Saranate. Toi liboso ya prison to l'équipe moi liboso ya prison depuis ça moi liboso mais plein ils a au Saranate. Pour l'accabino même ba image ya bomo na ndenge nini ba policier hein bazu ba position to EBTS que ba kotika batu to ba kobenga na batu bozotala ngo kala minité toza ko lukela bino ba image wana pour que vous vivre ce qui se passe réellement devant la prison centrale de Makala. Voilà, mobilisation za makasi bande kwa Renaissance bande kwa ACK ndenge bomo na bango malgré difficulté à filmer ezali parce que bato baleki ebele nzela eza mokie. Voilà, bato bayebi prison malamu bayebi ke totelemi topesi wenza selemba au Mukongo tozotala mola. Voilà, bapem baza ebele na ngambu kuna. Tout comme les policiers. Mais toujours continuer à faire la moussala pour que bon monde ce qui se passe. Sorti il y a fait comment on est. C'est pour la président na Renaissance. Les nazo mona lelo azobima. Nazo c'est la makasi. Ona ngai. Na ngolo bana mo chiluba soko ebi chiluba mo liluba mo na chiluba. Chiluba. Oui bien. Na loba. Na ko lobati. Loba mo mki. Problème ta. Moi liluba mo mki na chiluba. Na lobi Wana mo chikata. Mwana mema mwana mukuna lelo watuka. Nini sanga jisanga ya buyi kola. Parce que ilinde go wanyi memo wa mushimu wa mumashi. Mukuna mutonyo wa mumashi. Yebu president wanyi wa Renaissance. Ani memo mwana nyumba jisanga ya buyi. Ole mofu. Eto nyukulufu. Jisanga ni president wanyi. Walo Renaissance udukonza mukulu. Tufana muntu mko wa buto. Jisanga na ene to nyukulufu. Mukuna mwenza mukuna beton après beton mukuna asho mu yakulufu yeta mukuna chikola ni bwa mu bwa chikola ye yafa afa kashiki watete baluka ka tuinga ni na muto anyi mato we mwenza bu tete tu ya kumpata we kasanji lelo jidika baba mwenza bubi baba lu nelelo ule mwana bu ule ba kutulo malusi me ado trahi wa mulu uli trahi wa nga yebu lelo watu tuingana nyima to kabila mudila mwaji bamwasa juko Twasa kidila umbuji mai bamwasa juko mwasa mwaji nimbekiza mweka sanji bela kana keba kabaka shawo aja keba ku kamanye bintu bya kwa ku aja mukajena ndika jinga bakamanya mukajena ngafumo. Voilà, wana batu baoganga po côté kuna ba pemba zo benga na ba. Uruji ko kumengu chasanyi. Injaze oyo. Injaze kwa banga kini. Eza biso. Abana kina te abiso balu. Wakulu manyika oyo kupala kwa. Mukaji wanfu mwajitunga première dame Denise Nyakero Tshisekedi. Chasa eza biso. Mukaji wa mwimbo. Eza biso nyonso. Mutakolo banani ongainde. Voilà, très chers fidèles internautes, il y a Canal Congo TV, Bomoni. Toza déjà la prison centrale de Makala, Libanda. Une ambiance, nous avons balancé la caméra pour Bomona. Voilà, on a petit maboko.
mpona ndenge bazokosolola na bapolisier na bapem po baza kobenga na bato Pakalingomba azokosala mosala mpona bino bovivre en live ce qui se passe na niveau ya prison centrale ya Makala boyebi bato bazoloba kuna basoda baali bapem bapolisier baza kointerdire bato babusana donc ambiance eza ya kosakana te bocontinue kotala biso tozocontinue kosala mosala mpona bino bozala suffisamment informé ndenge nalobaki ke circulation eza susu ndenge ezalaka te parce que bato baleki ebele mobilisation wana esali ke même circulation ezala génie donc bomona bamituka koto ndenge ezokotambola malembe ça veut dire que mobilisation eza pena makasi bato baza ebele et tozozela sikoyo avec Pascal Mukuna abima na prison parce que ti toloba bataka na prison nano abimi te donc bisika mosusu moye tokoma rapidement sikoyo eza te vu que bapolicier na bapem baza kointerdire donc bozala toujours branché pour vivre en live ce qui se passe na niveau ya prison centrale ya Makala. Mais tant que vous allez à tout le monde, les policiers, les télémi, tout le monde a PM, est-ce que vous avez déranger une noté? Bon, moi, je par rapport à Kobima avec Pascal Mukuna, et ça, lui, on est gagné. C'est 6 000 francs. Merci beaucoup. kabila ndenge aza kayasi fandu aza bouette donc fati ye moko aza béton donc ça veut dire que maloba na oloba big rouge bayeba ke tu abana big rouge bakombata big rouge donc eveke abima avec victoire mais basoda babi topusa na mo moke namoni bazopusa bato teke eveke alinga bima eveke alamita obima bango bazalaka bongo basala na basécurité po eveke abima. Ok. Ok. Voilà, donc effet que la minute azobima. Bato bazo poussa la police zo poussa bato. Voilà, bomoni wana mutu la police. Ezo benga na bato. Donc maman la police zo poussa bato. Ok. Donc voilà. Azo fongola nzela po plein eleki. Moni bango to la simdo bango wana kuna bazo koya bazala mutu la police. Voilà. Ambiance eza makati. Maman moni lo ba moke par rapport à présence na wawa kola lelo la prison lobini. Non, on a pas nécessairement kande papa bini. Nous remercions l'état congolais, nous remercions Zambé, na oya sali. Mais bato ba bato pisa tana temps. Bon moment siko ya mondeko. Biso ko debo. Merci. Voilà, la police paye ça moussa nango. Azosenga bato balonga place oyo. Biso pe to bouger moke. Voilà, plein au saranate za. Voilà. Nous bato ba telemi bazo tala. Voilà, l'ambiance est continuer toujours zela. Dans pas longtemps effet azo bima. Voilà. Bato batondi ebele. Basoda pe baza wana bozomona bapem na ngambu azosala kaka sécurité bato batondi baza kozela depuis bayaki ntongo baza kozela sorti ya évêque Pascal Mukuna donc plein eza kosakana te biso nyonso tozozela totala ce qui va se passer mais eza pena plein voilà papa Ligue 19 elakisini Ligue 19 elakisi boye Nzambe apesa biso pouvoir ya kotambola likolo ya banyoka ba escorpion ba force ya makasi eloko moko ekozala te yango aveli bato ya FCC 20 oyo batanga yango makambo eza échange eza lisusu akala te bao nyonso basima mame Chibola batanga verse oyo eza na pana moi liloba eza ke
lokola biso bato ya renaissance bato ya SK kosoutenir papa évêque na mabondi lelo nzambe asungi abimi tozosengaka bolimbisi na mamiti bola na bato tusese bakosouffrir na mboka oyo ki mboka oyo kozonga na position ya ndenge peuple azolingela na ndenge peuple azolingela na mboka oyo lokola fati mpe azolingela nzela fati azolingela mboka oyo ekendaka merci wana voilà bamama Fibo wana bamama Fibo bamama Renaissance bango wana bamama Renaissance plein baza kozela bamama Fibo tomona bana Fibo plein ya kosakana te bamama bazali bato baza toujours baza kozela avec Pascal Mokuna awa na prison centrale ya Makala ambiance eza ndenge mosu voilà la police mpe ezosala mosala en tout cas toza kaka na balabala le 24 novembre oyo eza liboso ya prison centrale ya Makala la police bomoni ndenge baleki bapanzi bato pourvu que nzela etikala libre mpo bamituka ekontinue koleka mais bato baza kaka déterminé bakomi na mwa bolembu moke parce que baumeli baza kozela évêque Pascal Mokuna mais aza kobima te mais bamoto baza kokende baka kozonga bato balobi bakolongwa te ti évêque Pascal Mokuna akobima voilà ambiance ozolakisa bino donc détermination ya bandeko ya Fibo bandeko ya ACK donc eza makasi tellement que balobi moto akobouge te bango nyonso baza wana toujours bamona évêque bozomona bateni ndenge ebetami awa bateni ya Fibo eza makambo bajete eza makambo basakana te bana poto bozomona bino moko nde Kinshasa eza ya koyinda oyo bino balukaki yango esalami lider aka moko na kati ya Congo lider ya bapaster nyonso tu ezaka évêque Pascal Mokuna ye oyo nyonso tu amonte coup derrière Mami Chibola contre évêque soir na bango ayebisi bino eza na ligue 10-19 eza nango eloko akokangwa te mais azali deuxième Mandela na Afrique Mandela bato azelaki ya liboso ya prison po abima lelo oyo Mokuna mpe tala ebele ya bato bana ACK bana Fibo précisement bana Renaissance tout ça mpe ozalaka toujours kosoutenir papa na biso Mokuna le seul leader ya Congo eza ye Renaissance toujours en forme oyo nyonso oyo bamonte bakabale na Renaissance babongama tozoya azolance appel oyo nyonso azolca Renaissance panzi na mbanzi tobongami tozoya bapasi abimi tozobi tozela ye toakompagne totambola na ye omata bokita eza événement ya 2020 après corona Mokuna ye na coronavirus mosusu abima nango azopesa motu nyonso bomata bokita bozwango voilà donc ambiance eza kosakana te bino mo bozomona donc ambiance eza kosakana te awa bato batelemi bien que baumeli bazo kozela kaka avec Pascal Mokuna azobima te bazo komituna mais mpo na nini avec Pascal Mokuna aza koumela po abima alors que awa fallait déjà bima donc biso mpe tolobi qui vivra verra